Vente en ligne et surtout évolution ya Dynastie eza ndenge nini? L'album Dynastie occupe la première place sur dernière nouveauté. Na bandeli, l'album Dynastie occupe la première place sur dernière nouveauté. Baalbum ebimaki ya sika, le Padre nde moto aza le premier. Tokokisi un mois, toye lisusu awawa. Charte Ndombolo, Charte Ndombolo iTunes na Londres, tikela bango yango. Mise à jour aujourd'hui le 26 avril, l'album Dynastie de Ferre Gola occupe la première position du classement. Biso te. Wana Charte nini? Ndombolo. Charte. Ndombolo ya Londres. Parmi ba meilleurs albums oyo Congo, Dynastie fait partie. To introduit Dynastie na kati na kilelo. Dynastie incontestable sur tous les plans, artistiquement parlant, thématique, sonorisation, diversité. Diversité ya couleur ya musique, le Padre apesi arrangement oyo le Padre, beat, ba beat maker oyo babeti oyo nyonso tu alinga combattre Ferre. Keba, oyo okota na kati ya peuple nini ukrainien. Mais namoni ke motu moko neti atindaka, bafingaka biso na bainternet, bayaka na bacommentaire, basala bafaux compte pour insulter les gens. So otali biso, tozalaka bien éduqué. Tokoma kozongisela mpona yebisa bango biso mpe toyebi eloko tosakalaka na potopoto. So okende nga na potopoto, nga mpe na omemu na potopoto. Mais sur tous les plans, le Padre asatisfaire mokili. Eza kaka satisfaire baafricain te, surtout bacongolais te. Te, azoteka na balondres, aoteka na banigéria, le Padre aoteka na batunisie, le Padre aotelema na bamaroc. Ce sont pas des Congolais. Zonga déjà, donc spécial Judo Club Esende. Donc tozalana avec le nouveau président, le nouveau président. Donc kala te bomona de ba surprise ezali. Donc tokosola yango. Donc vous le gola poza mona yolo, donc faut aussi ko soutenir Esende. Non, nazala nazala judoka Esende. Oui, yo mo pe judoka Esende. Moi judoka Esende. Objectif pene saison ezali titre. Donc to changer vraiment structure na niveau ya administration ya club, to changer makambo. Babongisa Esende. Organisation ekoti. Esende yana ba maître ebele baka na poto, ba maître lourd baza ebele. Maître Bigis. Bamaître Bigis. Na ye moko fondateur na biso. Baza ebele ve na ngai, maître nani? Guy Prince. Guy Prince. Baye bakati, basali baémission. Ferre ntango aleki, abi teke bokende osala baémission net nde na sisa bato bakosoka te. Ferre asali na émission, akei leader d'opinion to soki aleki, faut émission net ezala. So moni moto akomi kobanga baémission net, seka alobaka lokuta abo bato baye na vérité. Ayaki na molili, bayeli torche, batorche eza a lokuta. Ah, lifelo bato alola bango yeyo. Soso modi amoni leader akomi kolobaka, bato bakosokola, bosalanga émission neti te. Obangani boso oyebi kolobi vérité neti eloko ya Ferre oyo bato baosala yango baémission. Oyebi ke eza pasi mpe mawe omona motu balobaka oyo ayeba ye ndeni abeta miziki na mboka oyo. Oyebi mwasa ya Wazekwa? Na pose question za journaliste, pardon mpona pose yo. Yebi mwasa Nyoka Longo? Te, toyebi bango te. Tosola. Yebi mwasi ya vie na biso nani, eloko ya Nkanza? Même pas. Yebi mama Sila, Aigle Jaune? Même ata ye moko artiste so afandi na plateau, atuni Silia, ayebi ye te. Donc Ferre Gola, il a bien répondu sagement, po soki alobi nayebi ye, ekoma ayebeli ye rap. Ton ordre keba, Roya Mokunga eza kaka mpo ozala chanteur, fo ozala na kati ya Roya Mokunga. Soki oboyi kozala chanteur, oza dehors Roya Mokunga. Il faut ozwa vaccin nde bazwaki vaccin Covid mpo osala na poto. Donc mpo oyemba miziki ya Congo, bandima oza grand chanteur, fo ozwa vaccin Roya Mokunga, oleka to ozala exemplaire to otala Ferre par correspondance, ozwa cours ya Roya Mokunga. Yango moi, le Padre ntango atieli bango Roya Mokunga, bapakati, batiki bato bazala lese. Sikoyo yango moni tolingi bokela bango. Sikoyo ekoyebana na kati ya koyebana. Le Padre ntango alobaki ekoyebana makambo ebele, le Padre alobaka yango ezoyebana. Bayebaka mbuma, bayebaka nzete ya mabe na bambu na bambuma na yango. So lelo bakoyeba lelo le Padre azali grand chanteur parmi bagrand, eza mpona bambu bambuma nango. Donc le Padre aza nzete oyo ya kitoko, nzete ezobota bafruit ya kitoko. Mais motu mosusu azali nzete ya bololo, moya bota mpe mbuma sukali eza te. Nzambe abayeke nzete oyo obota so eloko. Ebota so eloko te. Nzete oyo, nzete oyo evaliaka mbu mbuma, nzete lisu, nzete lisumu. Betaka miziki te, mama. Bato abetaka miziki te, moyo kaka bato abetaka liso na ye, ça n'a aucun sens. Donc mpona bango na bato basali baémission, bamama na babouffon moko, babouffon na bafacochère moko basali émission nana biso, bazoba moko, tu peux pas imaginer. Bosaka na orchestre wana, mutu kutu Ferre aleki, alobi bien nde namonaka mwana mai na nga atekaka loketu bien mpona misiki, mpona kobina ya Congo. Abaki asalaka fierté ya misiki. Alobaki asalaka fierté ya misiki, mabaki chante question ye mo Popole Mopasula ayamba kutu ministère na bango. Baza baparmi bajournaliste oyo badindisi ministère na bango na mai. Mopaso asali émission une heure d'état, ministère alongoli elamba, atiki na mapeka likolo, masasamba ekomona. C'est l'émission le plus sale. Ya tobaka émission papa sango ye nde eza l'émission le plus sale. Alongoli elamba. Papa Mopasula kaida te sini asalango zela. Mopasula mokuse kaka lokola nga, me bongo mokuse. Tala nde aza mokuse lokola ngai, me bongo mokuse. Yokana tosono pose ntango azolobaka ya Ferre na okende, Ferre akokende mopasula. Yokanga moto mopasula, eza pasuka te. Yokanga moto mopasula, bapasula ye déjà. Eza moto mopasula, tokende wa abapenga na okende na Ferre mopasula. Banda ye azala na Kongo awa, eloni ya malongo ye asala na Kongo awa etake journaliste, azala manager ya musicien, asala succès koleka ata banani badéplique. Mais il a quand même soutenu la question. Asoutenu musicien nini? Asoutenaka cousin na ye. Musicien nini? Cousin na ye. Ye mo ayebi cousin na ye, aba cousin na ye, me na bilongi bakokana te, na batayi bakokana te. Cousin molai, yo mokuse. So botamaki na mona tata leki to ndeni, fo toyeba yango bien. Cousin no molai, yo mokuse, seke fo toyeba cousin ya ndenge nini. Po cousin songo nabotami na cousin nanga, papa aza mokuse, nga mpe cousin nanga azala mwa mokuse. Sikoyo ye cousin mpe bilongi ekokana te, mais misala basalaka nde ekokana. Yango nalobi na boye mpo na koloba na yo, aza exemple te. C'est l'émission de plus. Émergence One Télévision, la chaîne qui vous informe en temps réel. Donc ça lui vraiment plaisir à trop parce que nayebi que vous avez vraiment partout à travers le monde causé là. Arnaud Demi de Monsieur Sapi, c'est surtout Émergence One Télévision oyo eservaka bino vraiment na tango esengeli et puis na ngongo esengeli vraiment. Et donc ça lui plaisir à trop. Tango nazwaki appel, il y a Freddy Bozila ainsi que maman Micheline depuis Michigan. Babengi, babi Monsieur Sapis, toza na besoin toyoka o mpe tomona o lelo. Et vu que ezalaki mpe déjà programmé avec Gouve le Gaulois, basengaki ye vraiment. Donc lelo vraiment bozala satisfait. Na apesi vraiment merci vraiment na éternel Dieu, apesi biso encore souffle de vie et surtout santé pour que to évolue et puis to continue toujours na mosala oyo tomesana kosala. Napesi encore merci à l'équipe technique oyo ezalaka toujours assurée par Monsieur Comportement. Là je vois directement Junior Kapaya et puis équipe mobimba oyo et accompagnaka biso, et surtout na assistance ya Tarek Ngango, Killer Kilesi, namoni encore Yampaka, l'homme sage Sergio Ramos, et puis namoni ingénieur Fabrice Mutombo, namoni vraiment équipe mobimba solide vraiment derrière la caméra. Donc merci parce que bozaka toujours wana. Et napesi mbote na base Émergence One Télévision, base Monsieur Sapis na niveau ya Michigan, na niveau ya États-Unis d'Amérique. Ezaka toujours coordonné par l'amiral Monsieur Freddy Bozila ainsi que maman Micheline Mputu, bazaka accompagné na Emmanuel Bolingo ainsi que Kadim Poutou et surtout Hortense Mbombo. Bazaka wana ko accompagner vraiment base ezofunga malé malé. Mais donc merci na soutien na bino pour la Monsieur Sapis. Et na kobo ça n'a jamais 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 Carlos et José et Sandra Ntumba, ba parents Kirim et Carlin Itonga, un ancien d'Arsenal. Sur ce plateau, je suis avec Gouv le Gaulois Soudé Mbodi autour il y a dynastie, parce que Ferre Gola, rien que ba sortie médiatique na vraiment mikolo et comme il est peut créer ba émissionnaire, toyebaki ke bato moko boye bakomisaka ba émissionnaire nde cop na bango. Or bango moko nde babandaki kosala ba émissionnaire sans le savoir. Mais avec Gouv le Gaulois, tokosolola makambo le padre et puis dynastie na masolo tout ezo entouré kombo ya Ferre Gola et surtout actualité dynastie. Et na kosenga déjà na comportement fungolaka déjà chana ya ba invité na ngai. Gouv le Gaulois, bonjour. Bonjour na balandi tout bakotala ngai. Napesi Monsieur Sampis, ngai na mwa chaud chaud. Donc napesi balandi tout ya Émergence One Télévision, sourire télévision, bokoni kosabonner ya kosala bien makasi. Bato basalaka ba émission, basalaka ba émission neti te, batindaka bato basalela bango ba émission neti. Mais Ferre atindi te, asala émission aki atelemi, eboti nde liyebo, eboti ofala ebota nde omoni esali esala mpo na biso. Tosengi bango merci. Bamisusu be sincère condoléance, bokufaki na émission wana. Misusu ame na bino epema en désordre, po bokufi en désordre, bakufa en désordre. Topesi bango basincère condoléance kaka ndenge eza wana, ekotikala bongo. Napesi mbote na mon vieux Kasidi Kasanda, gérant, grand gérant ya kosakana te depuis Livu. Napesi mbote akotala ngai. Nakoki kobosananga te Orsini Lumene, or le visionnaire. Napesi mbote akotala Gouve Ligolo. Napesi yaya mbote akotala ngai. Napesi équipe présidentielle ya Mama Fanta Fofana. Napesi Emmanuel Kalonji, coach sage. Napesi mbote akotala Gouve Ligolo. Napesi bato tu bakotala ngai. Napesi mon vieux Blanchard et tous l'américain les plus propres. Napesi mbote Charlie La Page, bourse européenne. Napesi mbote akotala ngai. Nakoki kobosanaka te Héritier Mbangi la taille. Napesi yo mbote Joel Yoke Jolas. Napesi mbote akotala Gouve. Namoni double to Toto Chibola, napesi ye mbote. Namoni mon vieux Dudu Kamalando, ale bourgeois, moto moko très bien. Nakoki kobosanaka te Brodi Yung, riche movancier. Napesi mbote akotala ngai. Nakoki kobosanaka te ya Ido Mozambala, intouchable yan droit. Namoni Bestino Bilele, équipe nationale, équipe Kigana. Napesi ye mbote. Nakoki kobosanaka te le boss Kovo Mamoni, 5 étoiles, motema mama Florence Lubaki na Genève. Napesi mbote na ya Eme Makabis Confil, yaya kati depuis Istanbul, mwa vacance ya Istanbul, abazongi na ye Paris kosala bien. Osanga te Eric Osambe, Eric Osebande. La vie continue. Napesi yo mbote, okotala Gouve de Gaulois. Oyo ngai Anika Engala, mon invisible, l'homme c'est mon cœur. Yaya kati yaka na ngai, nakoki kobosanaka te. Tuse Bumba Lisoi, motema la Genève na Lille. Nakoki kobosanaka te. Stella Longo, napesi mbote, akotala ngai. Nakoki kobosanaka te. Mama Odete, mama ministre, akotala Gouve de Gaulois. Nakoki kobosana te. Boza ebele ebele, bokotala Gouve de Gaulois. Nabosani te DJ Ergola depuis Isa Ndoi ya papa Hervé. DJ Ergola, nabeti yo déjà yango wana. Genkela Maneke, napesi yo mbote, okosola pembe. Napesi yo mbote, ekosala bien kosangana te. Napesi yo mbote, etalaka yo yanga ya pale. Napesi mbote, boza ebele ebele. Tout nani napesi: Trésor Bokunzi Mikamba de Belgique, Alain Mwenda Lombo, Barbe Blanche, mama Fanta Fofana, mama président ya tous les Gaulois et Gaulois na bagladiateur. Napesi mbote, validé par les padres. Napesi mbote na bato tout tout tout. La joie ya kese, napesi yo mbote. Guy Denise, napesi yo mbote. Benga bamama bakota, totikelaki bango ntango baloba. Sikoyo mode ya ye, tozobeta bango lavage ya sec, soude caustique ya baleka. Merci Gouv Legola. Donc vraiment totikelaka vraiment temps mpena parce que okóma ya bato ebele. Gouv Legola, toyebaka na kala azalaka ya mwa une partie ya bato, mais lelo Gouv Legola akomi ya mokili mobimba, akomi universel. Oui, nakoma ya bato. Bagola baza universel, baza partout dans le monde. Donc Gouv Legola faut se retrouver pe partout dans le monde à travers plusieurs personnes. Nde omoni ke bato wana baza bato oyo bayedaka biso na baconseil. Napesi mauvais JDD, grand producteur, napesi mbote. Baza ebele. Évangéliste John depuis Johannesburg, napesi mbote. Akotanga bato baza ebele ebele ya kosakana te. Donc yobika nde ezalaka. Donc bato na biso bamisu nabosanaka mpe baleki na ebele mpona longola système ya liste. Zidi bon chanteur. Yango namoni. Yaya Kati, mon Zidi bon chanteur. Namoni lelo utiliser téléphone parce que papier mpe banda kobeba tout moment, parce que liste ezalaki tellement molai. Changer, changer. Paris Foot. Wana ve na ngai. Liste longue, Paris Foot. Ve na ngai bon chanteur depuis Allemagne. Yo oyebi kaka nde ezalaka. Ve na ngai Mozidi bon chanteur depuis Allemagne. Donc wana ya ngai ya pale nde ezali ke Gouve pape fe longwa, pape nde elongwa. Donc tokomona système ya Mozidi bon chanteur depuis Bundes. Napesi mbote bebe Younes, Patrik Elema, Patrik Mpamu, napesi yo mpe mbote. Akotanga Patrik Elema, napesi yo mbote, okotala soda mboti. Merci vraiment Gouv le Gola. Donc avant vraiment tokota, juste à titre de rappel, nazo rappeler vraiment bato ke bana tu ya Yolo, bana tu ya commune ya Kalamu, soutenons Judo Club Esende, parce que na baémission na ngai ya Yolo na liste déjà ezozonga déjà. Donc spécial Judo Club Esende. Donc tozala na avec le nouveau président, le nouveau président. Donc kala te, bomona nde basurprise ezali. Donc tokosola yango. Donc Gouv le Gola mpoza mona Yolo, donc faut aussi kosoutenir Esende. Nazala judoka Esende. Oui, yo mo mpe judoka Esende. Objectif pene ya saison oyo ezali titre. Donc tochange vraiment structure na niveau ya administration ya club, tochange makambo. Esende ya na bamaître ebele baka na poto, bamaître lourd baza ebele. Bamaître Bigis. Bamaître Bigis. Na ye moko fondateur na biso. Baza ebele. Ve na ngai maître nani? Guy, Guy Prince. Guy Prince. Bango tout baza na poto, basala effort ya kotinda bakimono, ya kosoutenir bato baza awa. Eza Afrique, eza poto te. Sans soutien, rien ne marche. Sikoyo basoutenir bango mpo évolution ya club na biso ekende. Biso to toleka na Esende. Mwana to Ayolo, so oleki na Kalamu te, oleka na Esende. Donc eza baclub na biso. Donc yango na nga ta biso kaka baancien Esendele moko Kalamu mpe mwa karateka ndenge ezalaka kaka. Donc kaka topratika biso. Mobali faut pratiquer. Parce que déjà makambo to eza déjà kobongama vraiment avec un nouveau président, monsieur Fabrice, oyo tobengaka na nkombo ya Roxal. Côté judo, esengi koyeba ke président yango ekomi bongo monsieur Tiendela Fabrice. Ye ndenge aza wana mpona koencadrer baathlète mpe judo mobimba. Kasi secrétaire général amati bongo Guy Molisho Temeniaba, oyo azalaki kaka secrétaire simple, kasi akomi secrétaire général ya badiscipline na bango nyonso. Boye nde ezalaka. Club ya sérieux emonanaka nde na boye, veut dire Judo Club Esende. Ye nde mpena moto azwi. Makambo masa na ngai Fabrice Roxal. Nde eza boye. Wana vraiment masa na ngai Fabrice Roxal, masa na ngai nabeta na ebale. Ntango nabike masa na ngai depuis Paris, azalaka na bamasa na ngai Manase Mayuku na bango tu wana. Bamasa na ngai baza ebele wana. Donc taso nga bamasa na ngai baka na poto, me nabwaka na biso bango te, bato baleki. Bato baleki ebele. Donc vu que Esende, c'est une affaire de tous, eza makambo ya Yolo, eza makambo ya commune. Fabrice Roxal. Recrutement mpe. Betanga pembe na numéro fona betaka Esende. Soki tosengaka nde ezalaka. Recrutement mpe esalami. Yoka na biso so basurprise. Recrutement mpe esalami, tozwi bainternationaux na club, parce que saison oyo vraiment tobeta titre. Il faut tokoma histoire ya Esende autrement. Eza kitoko so tokomi histoire ya Esende autrement par rapport ndenge Esende ya vision na ndenge ezalaki na lelo. Esala bien kosanga te, ezaka bamoyen. Eza mpe kaka par rapport à structure, respect, eza mpe par rapport ya conscience, na par rapport ya kozala vraiment actif na bajudoka oyo baza wana. Ezala bajudoka moko boye te bakobeteka, donc permet kaka une minute boake na ye. Donc pilipili ebele, pema mokuse. Nzoka sport, sport esengaka pema ebele, discipline, pema. Donc moto agene te, moto anini te, osala bien. Merci vraiment. Voilà, c'était juste une parenthèse pour Judo Club SND. Gouv le Gola, santé eza ndenge? Parce que ces derniers temps, vraiment, baabonné émergence bamankaki yo, même nga moko mpona kuta na ezalaki. Non, santé, c'est bon, bouger moi moke, mais c'est bon, sikoyo ça va, bouger moi moke, mais Nzambe aprêté biso souffle de vie, tolamuki, merci Seigneur. Toza toujours, tozali, tozali, bamatière ya sika ezoya kaka, baza koinspire biso mpe kaka. Biso mpe toza wana mpona kocontre bango, mpona kofandisa toujours pembe, mpona kosala défense et sécurité, na lavage ya sec, na bakisi soude caustique, esalaka oyo ezosala. Tozobeta mpe biloko. Papa ava leki na émission bosolo na politique, abeti biloko, eza makambo ezala. Tokosolola yango. Gouverner l'entrée de jeu, ça évolue comment déjà, vente en ligne et surtout évolution ya Dynastie eza ndenge nini? Dynastie, évolution nango ezali dans les bons. En tout cas, na osenga boyo biso to nazoloba, batika yango mpo bango babaye bachiffre. Oui, comportement vraiment, faut plan chiffre illustrer vraiment baimage. Déjà na Boom Player, 1 million ya stream, plus de 5 millions et quelques ya écoute wana na Boom Player. Na Boom Player. Toza déjà na plus de 1 million na Spotify. Donc les pas déjà dans les bons. Amazon, classement divers albums et tous les articles, l'album Dynastie occupe la première place sur dernière nouveauté. Na bandeli, l'album Dynastie occupe la première place sur dernière nouveauté. Album ebimaki ya sika, les pas dernier, aza les premiers. Tokokisi un mois, toye lisusu awa awa. Charte Ndombolo, Charte Ndombolo, iTunes na Londres, tikela bango yango. Mise à jour aujourd'hui le 26 avril, l'album Dynastie de Ferre Gola occupe la première position du classement. Biso te. Wana Charte nini? Ndombolo. Charte. Ya Ndombolo ya Londres. Kingdom, ngai te, kilumbokila te. Amazon France, l'album Dynastie occupe maintenant 15e place. 15e place. 15e, 15e position du classement meilleure vente album. Par rapport histoire ya musique ya vente, tokende mpe par rapport ya vente ke omonake baalbum mosusu ezalaka ebimi kaka, bomona après 2 jours elongo nango na top vente. Ata na top vente ya 100 baza te, top vente ya 1000 baza te, omona mosusu na top vente 500 baza kaka te. Mais omona le Padre na top vente ya 200 azozala 50, azomona. So tokomi na top vente ya 20, atelemi 15e. Lelo le 26 nde bagola bazosomba, mona tokopusa na top 25, tokotelema 3e, 5e nde bazosomba. Défi eza, faut to relever po faut tosomba le Padre pendant 6 mois to pendant une année mpo to atteindre objectif na biso. Mpona koatteindre objectif, eza na maloba te, maloba batikela biso, bango bakende kosomba. Moto aza na ndingisa ya kosomba, même na Kinshasa Spotify ezali awa, mpe Amazon esalaka. Il suffit ozala kaka na bacarte Master, Visa, ozala déjà moto oza na bacarte banque. Soki oza déjà moto ozalaka déjà na bacarte de banque, okosomba le Padre. Album ezali nango 12 euros, 11 euros, donc équivalent ba 13 dollars. Donc okosomba yango, eza simple. Obeti na Amazon, okeye, otie compte, ocréer compte Amazon, ekosenga numéro ya bacarte bancaire na yo ya Visa ou Master en crédit. Soki ointroduire yango, oke na achat, obeti Ferre Gola Dynastie, bimi, osombi album mobimba. Soki ozwa album mobimba, eza na 1500 stream, même na Congo ezosalama, okosomba yango. Donc toza na mposa bagola basomba yango, nde ezali mandengisa to mpe mokako oyo tokozwa eloko oyo tona biso tozwa. Donc nga, mpo na ngai, gola vraiment faut aluka kosomba, streamer. Talaka, le Padre apesi bato album légendaire, la plus belle album oyo Congo mpe azwi, la plus belle album oyo Congo mpe azwi. Mpona koloba te la plus belle album oyo Congo nano azwa te, po ezala mpe na parmi bameilleur album, bameilleur album oyo Congo azwa. Dynastie fait partie. Tointroduit Dynastie na kati na kilelo. Dynastie incontestable sur tous les plans, artistiquement parlant, thématique, sonorisation, diversité, diversité ya couleur ya musique. Le Padre apesi arrangement oyo le Padre, beat, ba beat maker oyo babeti. Félicitations na. Donc mpona kolakisa oke le Padre azali vraiment, donc le Padre, bato bakendaka koyekola musique, mais le Padre aza musique, aya kopesa biso ka diversité ya musique, mais na kati ya nzoto na ye, po ye nde musique. Po le Padre vraiment nde nkita, aza nkita ya musique. Ye aza non seulement fruit, mais aza nzete nde. Nzete oyo abotaka fruit. Donc le Padre nde misisa. Donc parce que eza bamission. Totanga baracine pivotante, otanga yango na science. Bamusicien mosusu baza kaka bafruit, mais baza banzete. Musicien mosusu baza fruit te. Aza mpe fruit. Ni fruit. Aza ni fruit, aza ni brique. So bami yango boye, epasuki nango. Aza ni fruit, ni nzete, ni zelo, ni mai, donc aza eloko te. Donc moto aza mystère wana, komi mystère. Mystère te, ye na mystère aza te. Donc moto mosusu alingaka nde kolinga asala makambo, faut bato batieka, mais bato oyo batieka bacomprendre ka mito. Dikobi, Kishe, Ketilin, Papa Bakardashe, Zawadi, Zelensky. Ba Ukrainien bazalaka monoko. Zelensky monoko. Zelensky monoko. Tali babeti pa Poutine. Bakombo to Bazawadi. Eza ya bato moko, mutu mutu moko, moko. Bato moko. Oyo nyonso tu alinga combattre Ferre, keboko yo okota na kati ya peuple nini ukrainien. Mais namoni ke mutu moko neti atindaka, bafingaka biso na bainternet, bayaka na bacommentaire, basala bafaux compte pour insulter les gens. So otali biso, tozalaka bien éduqué. Tokoma kozongisela mpona yebisa bango ke biso mpe toyebi eloko, tosakanaka na potopoto. So okende nga na potopoto, nga mpe na omemu na potopoto. Mais surtout le plan, le padre asatisfaire mokili, eza kaka asatisfaire baafricain te, surtout bacongolais te. Te, azoteka na balondres, aoteka na banigéria, le padre aoteka na batunisie, le padre aotelema na bamaroc. Ce sont pas des Congolais. Kasi lelo sikoyo, eloko ninga na question nga na pose ezalaki boye, parce que je vois très souvent bosalaka appel kaka na bagaulois, basomba, bagaulois te. Basomba. Tosomba, tosenga na bagaulois te, toprécisaka bamélomane ya bonne musique. Bamélomane na bonne musique. Mais à part bagaulois na bagauloise na bagladiateur, frontière asuka. Mais tosengaka na bamélomane na bonne musique. So différence eyaka nini entre gaulois, gladiateur? Gaulois, soki osololi ye na 15 heures, kaka ntango ozotonge na 15 heures, aza na nzoto na 15 heures. So gladiateur? Gaulois, soki otonge kaka na 15 heures, déjà na 15 heures aza na nzoto. Gladiateur, ntango ozopense kotonga déjà Ferre na 14 heures, ye na 11 heures aye. Babiso oyo, ah, bongo naza gaulois, gladiateur. Oza gaulois, gladiateur. Nyonso, frontière asuka, charge à rendre. Soki oye na ye maka, oza bimi koto service Al-Qaïda. Service Al-Qaïda. Soki otongi, tolati explosion, tobomi, toke na yo Kintum. Gouv le Gaulois, merci vraiment, parce que nasepelaka mingi surtout toza na plateau moko et évolution déjà tozomona, déjà ça va. Et là maintenant tomoni kaka clip moko, jusque là clip ya ya Roya Mukunga déjà ka Mais très 13 souvent- 13e jour yango eza na 1 million quelque chose yoka. dans les bons déjà. Parce que très souvent toyebaka question disque ebimaka mwa 3 clip, mwa 6 clip oyo ebima, mais clip eza kaka moko. Sony, Sony, même bawhisky Stratégie mpe nini babimisa wana? Même bawhisky domona abimisi album, babwaki no single mona clip moko, bato bake kosomba nano album oyo ekopesa ye baplatine, badisque d'or. Mais Sony loka toza déjà na baclip na biso, loka tobwakaki déjà Roya Mokunga oyo efandisi bato, se faire taire mokili. Roya Mokunga, ngai na ye Nzambe yo moto oyebi. Yaka stratégie ya commercialiser œuvre. Yoka eloko oyo, me makambo ezokomela ngai, nazoyeba te. Mongongo kabelanga eboti bajalo ebele, zawadi bakobakata ndenge mondibu oya mondibu pakopakata. Donc bato tu bapakati. Donc yango topesaki bango Roya Mokunga mpo torappeler bato en ordre, po bato bazalaki na ordre dispersé, parce qu'il fallait korappeler bato en ordre kekeba. Roya Mokunga eza kaka mpo ozala chanteur, fo ozala na kati ya Roya Mokunga. Soki oboyi kozala chanteur, ozala dehors Roya Mokunga. Il faut ozwa vaccin nde bazwaki vaccin Covid mpo osala na poto. Donc mpo oyemba musique ya Congo, bandima oza grand chanteur, fo ozwa vaccin Roya Mokunga, oleka to ozala exemplaire, to otala Ferre par correspondance, ozwa cours ya Roya Mokunga. Yango moi lepanda, ntango atieli bango Roya Mokunga, bapakati, batiki bato bazala lese. Sikoyo yango moni tolingi bokela bango sikoyo ekoyebana na kati ya koyebana. Lepanda, ntango alobaki ekoyebana makambo ebele, lepanda alobaka yango ezoyebana. Bayebaka mbuma bayebaka nzete ya mabe na bambu na bambuma na yango. So lelo bakoyeba, lelo lepanda azali grand chanteur parmi bagrand, eza mpona bambu bambuma nango. Donc lepanda aza nzete oyo ya kitoko, nzete oyo ezobota bafruit ya kitoko. Mais moto mosusu azali nzete ya bololo, moya bota mpe mbuma sukali eza te. Oyo Nzambe abayeke nzete oyo obota so eloko te. Ebota so eloko te. Nzete oyo nzete oyo evaliaka mbu mbuma, nzete ya lisu, nzete ya lisumu. Yango moi toyebisaki bango lisolo ya dynastie eza lisolo ya dynastie, eza lisolo ya Titanic na film ya Jésus. Film ya Jésus ezalaka na bavie ebele te, mais film ya Titanic, film ya fiction, mais eza na bavie ebele. Mais film ya Jésus ezali film ya lipa na bomo bomoi, parce que bango babaki neti na film. Soki biso kotoza neti na lo neti na lola, yango omoni dynastie ekoke bongo. Ozokomprendre, tokokende na dynastie. Donc mpona koloba na yo, baclip ekobima. Le padre azali fruit ya ati ya Sony, azali produit na maison ya Sony Music Entertainment oyo ya baaméricain, ase baza na Afrique du Sud, ase bazalaka na bapays anglophone. Soki aye na mwa continent moko, pays anglophone oyo na Asie anglophone, oyo na Europe, azalaka na Londres, na Oxford, mpo bakompranaka. Bato mosusu bayebi na bango te, bakokasa Sony Music oyo ezalaka na Côte d'Ivoire te. Wana eza pépinière. Donc eza nango lokola banini mo bozwaka eloko mo bosangani kaka wa kulu na musique pa basangisi bino, bakenda mingo na Côte Batravaille d'Ivoire. Toujours en collaboration. Batravaillaka en collaboration te, bayebi kutu bango te. Donc, À ce que je pense, c'est baosala kombo. Bazosalela kaka kombo kaka. Donc bisalasala donc nde ezalaka bisalasala. Donc bazwi na bango, bazosala kaka bisalasala. Soni atalaka bango, mamona là-bas y a rien. Nalingaka na pose yo question moko. Très souvent tozalaka no badétracteur, badétracteur, badétracteur. Sikoyo badétracteur yango badutaka na bacompétence. Vocaux ya Ferre Gola to badoutaka na fonctionnement ya orchestre to ya musique ya Ferre Gola? Babangaka fonctionnement ya groupe ya orchestre ya Ferre Gola, ndenge ezalaka dirigé. Babangaka mpe voix ya Ferre Gola. Eza te par rapport à doute mpona musique. Bango mo basi bavoix ke Ferre aleki biso na koyemba, mais siko pour nuire Ferre, baye na système nini? Bango kuna wana bamelaka diamba, bango kuta baza mal éduqué, bango pour déstabiliser Ferre. Yango Ferre alobaki: boza ba aîné, mais nga nazali engagé. Donc eloko kotikaka esalisa ngai nazala engagé te, eza maloba no boya kobangisa bato te. Donc ntango bino bozocombattre nga, kotongo nazobunda mpona pesa bato musique ya kitoko. Yango moi, le padre alobaki: bino boza bato ya keto, mais ngai nde naza engagé ya kosala musique ya bien. Donc badoutaka te mpo na voix ya Ferre, babangaka nde voix ya Ferre. Yango moni basalaka bajournaliste Empire du Mal pour nuire, pour déstabiliser Ferre Gola. Yango moni bayaki na basystème, parce que ntango le padre bagola torécupérer makambo na maboko, toye kodéfendre palais. Nous, nous sommes des Gaulois. Naza kosadresse na bato bokosala live. Tokochange te, tokochange te. Nous sommes des vrais Gaulois. Soki bino boyaka mpona koluka visibilité to libanga epa Ferre, babenga to bainjecta bino. Biso toza bagaulois, tokolobelaka Ferre du début ti suka carrière na ye. Soki atiki, totiki. Donc nous sommes des Gaulois. Esuwa bino te. Bato mosusu basala balive, bakwaki bango te. Bato mosusu bazalaka mpe bafanatique ya Ferre te, bayaka kaka seri wana mpona kokumisa Ferre, mpo bazwa libanga, bakima. Sikoyo soni na bango. Le padre, ntango abwaki biso, ndenge critique efanda, le padre afandisa kimi ekota na internet, toimposa bango déjà. Voix ya Ferre imposaka respect na bagouve de Gaulois, bayeba impose bino sous respect na nkongo. Mais quelque part babenga bino baimpoli, parce que nalanda élément moko boye wana, batuna un artiste mpe ya mboka, ono demande de chance kabi ate ye akoma batinda bapeti na baimpoli. Impoli par des gestes mpe ezalaka. Ye nomona teke ye azomanke mpe leki manda bana omanke Ferre banda kala. Mais Ferre abete na concert à Londres. Yo so obiki wana, mposa bosala défi na Ferre, yaka na inde 3, tobengisa Ferre koto répéta awa kota papa Lutumba. Ferre abeta bamaya wana, so oyo otelema, yaka ntesa ayemba nzembo. Ferre ezala papa Lutumba. Yo so mona mwana Wenge na obeta musique interprétation, mwana Wenge atiki okesa ke na kibi ezalaka te. Mwana Wenge azwaka charge ntina lilita nde baFerre baza na komema mokumba na ye tia kokende nango. Donc bagaulois bozali no baimpoli te? Nous sommes pas des impolis. Toyaka nde korépliquer na bainsulte. Yango nga nasaka nini? Défense et sécurité. Esalaka bato mitema. Esala bato mitema pasi te. Mutu to papa to aluka bana badefendre ye, yo kodefendre papa bino te. Papa obota, omonike baofinga mpa bavoisin, mais bavoisin ngo mpe balie te. Ndango na bango eza ya mabe, mais baosaka lolenda: papa bino aza ninzo, papa bino millionnaire. Soki yo mona obike papa aza millionnaire, faut bimisela bango Bugatti, basanti ntango oye na Lamborghini, basanti ke bana bolia basimbisa papa mbongo te. Papa azobisa bango kaka bokolia na bini boye, bokolia. Nzoka yali bango biloko asomi na kapela ye na bango. Nzoka papa nakota no bacharcuterie, bokenda kosomba biloko na balimata, bokenda na babateau ya bango, ezalaka biloko ya mame mame. Siko bana soki so balia babino ya mokuwa, babosanga baza lia biloko oyo ekopesa bango maladi. Siko biso sokolia biloko eza bio ntina kati. Ozo comprendre? Tala réflexion te na memi yo. Yango moni toyaka kosala défense et sécurité. Bango balingaka te Ferre azala bato bakodefendre bango. Yango moni so to tobima eswa bato fale Ferre azalaka vilipender ka ndenge ezalaka wana, bazovilipender le padre, bazos'acharner contre Ferre mpo ya bango ezalaki soutien ya musique, ezalaki pour nuire, pour faire adaye. Faire disparaître l'artiste. Pour faire disparaître l'artiste. Donc faire avivre soutien, babosanga Ferre aza na bana, ana famille, ape na orchestre etalelaka ye, ana bato batalelaka. Ntango bino bolingi bofaire disparaître Na mboka pe. Bana wana, na mboka, mboka te, Afrique, na monde entier, Ferre aza remplaçant Michael Jackson actuel. Otya nani? Bamiso tu bana monde bayema na autotune. Yo ni babisiko okenda. Oyebisa ngai. Bisiko okenda. Azoyemba Singa Gen na plateau. Papa Sanga ne Singa Gen, singa azoyemba ba mama Denis, mama autotune ezalaki wana. Tosepelaka, Nzambe apesa biso likabo ya kozwa Ferre na Congo. Tozwa, tozala fier. Moi, je suis fier d'être ya kozala congolais mpona Ferre. Ferre Gola, tant olobaka Ferre Gola, c'est le capi de la musique africaine. Moni lelo Ferre, c'est le capi. Papa Sango alobi moto atekaka mbala, ateka mbala. Nga nde nalobaka na migo, naloba na migo, mais ota musique na voix fike na Ferre. Baba kaka oh, la voix ne suffit te. La voix ne suffit pour faire aza chanteur. Pourquoi bolobaka la voix ne suffit pas? Non, voix nde esalaka boyebaka Ferre aza grand chanteur. Omese eloko esala azala grand joueur eza makolo, eza libumu te. Yoka, aza moto avole te, aza libitre te. Bango na Cristiano baballon d'or bazwango na makolo. Si la voix ne baza bajoueur. Attends, si la voix ne suffisait pas, alors il fallait so babakisa nini? Babakisa nini? To nini ezangaki? To nini ezanga? Yo na posa bango ezalaka nde sikoyo bayebaka eloko balobaka te. Babosanaka eloko Ferre aganaka bango eza voix, eza grâce oyo Nzambe apesa ye. Yango moni bapola déjà na komba si bapola papa. Osoulever point moko abi wana. Sango alobaki ke moto ambala ateka mbala, politicien yiba mbongo ya l'État. Makambo koyemba Ferre ekomi komemela Ferre ngambo. Ememeli Ferre ngambo ata moko te. Ferre kola bapassage na, en fait, bato bandako, en fait, sortie médiatique to ya Ferre, bato balingaka kodiembela eloko moko. Asalaki erreur kota la baye bakati, basali baémission. Ferre ntango aleki, abi teke bokende kosala baémission net nde na sisa bato bakosoka te. Ferre asali na émission, akei leader d'opinion to soki aleki, faut émission net ezala. So moni moto akomi kobanga baémission net, seka alobaka lokuta abo bato baye na vérité. Ayaki na molili, bayeli torche, batorche eza a lokuta. Ah, lifelo bato alola bango yeyo soso modi amoni leader akomi kolobaka bato bakosokola, bosalanga émission neti te. Obangaka nini? Poso oyebi kolobi vérité neti eloko ya Ferre oyo bato baosala yango baémission, oyebi ke eza pasi mpe mawe. Omona motu balobaka oyo ayeba ye ndeni abeta miziki na mboka oyo. Oyebi mwasa ya Wazekwa? Na pose question za journaliste, pardon mpona pose yo. Yebi mwasa Nyoka Longo? Te, toyebi bango te. Tosola. Yebi mwasi ya vie na biso nani, eloko ya Nkanza? Même pas. Yebi mama Sila, Aigle Jaune? Même ata ye moko artiste so afandi na plateau, atuni Silia, ayebi ye te. Donc Ferre Gola, il a bien répondu sagement, po soki alobi nayebi ye, ekoma ayebeli ye wapi. Soto tobandi, ayebeli ye na Kapela, ayebeli na Kimbuta, ayebeli na Boulevard, ayebeli na Sosa, ayebeli na Ngingingigi, ekomi problème ya kosakana te. Sikoyo lokola artiste abi nayebi ye te, wapi kote problème eyali? Donc olukaka likambo kote likambo eza te, tandis que wana eza vie privée ya moto. Ferre akoki kokota yango. Mayebisa papa Sango, pourquoi komemanga ntina vie privée? Vie privée, moto okokota yango te. Koma bakoki koexpose vie ya moto? Bato abetaka miziki te, mama, bato abetaka miziki te, moyo kaka bato abetaka liso na ye, ça n'a aucun sens. Donc mpona lobaka na bato basali baémission, bamama na babouffon moko, babouffon na bafacochère moko basali émission mena biso, bazoba moko, tu peux pas imaginer. Bosaka na orchestre wana, mutu kutu Ferre aleki, alobi bien nde namonaka mwana mai na nga atekaka loketu bien mpona misiki, mpona kobina ya Congo. Abaki asalaka fierté ya misiki. Alobaki asalaka fierté ya misiki, mabaki chanter. Il fallait faire préciser asalaka fierté ya musique etake chanteur. Papa Sanga baki moto asala fierté ya musique. Yoka idée na nga, yoka idée. Moto, papa Sanga baki moto asalaka fierté ya chant na musique eza Ferre. Ntango batuni Ferre, abi non, mwana mai asalaka fierté ya nini, ya azali parmi bato batekaka nini, Congo na artistiquement. Alobi yango parce que oyebisa ngai, coordonné aza artiste te, bato ya mabina baza baartiste te, bapente. Ferre fa alobaka moto atekaka Congo na voix, mais Ferre aprécise te mpo ayebi ke na bachanteur ya monde. Te, balobaki sur artiste, babaki te sur baartiste baosala fierté. Batanga artiste moko mposo, batanga vie na so jibe tongo ba oui, vie na so grand chanteur, papa o vie na so le roi de la forêt, formateur. Le Padre andimaki yango wana. Ntango batuni, le Padre ntango azalaki sage, aboyani baproblème, areconnaître mutu na baoyo azotekela Congo, c'est ça. Écoute le Gola, et quand Papa Mopasula dit que l'émission est soldée na échec, Papa Mopasula, Zela, Ferre Gola afuti mbongo pour na humiliation na ye. Bongo ye moko Papa Mopasula sala yoka. Okende kutu musika te pour fona yo toke malembe. Alobi émission mobimba deux questions komba Fally, deux questions komba Fally. Émission moko 500 fois kombo ya Fally na kati. Siko Fally bacha kombo nani? C'est que c'est chaque émission. Fally bacha Papa Wemba, Papa Wemba kufa pe son âme. Papa Sango aye na ba jeune aye journaliste, aye na ba question pertinent. Yo moto kozongisa baréponse, baotala sagesse na intelligence na yo. Papa Sango aza na faute te. Papa Sango aza mayele, akende na émission na ye kitoko. So otali du début ntina suka, Ferre arépondre bien. Bango badiembeli kaka côté wana ya bayebi ye te, mpo nayebi ye te eremplace même même slogan ya Barack Obama ya yesu weekend. Donc mikolo ekomi kaka nayebi ye te, yaso oyebi ye, nayebi ye te. Mikolo ekomi kaka yango wana. Le Padre arépondre kitoko na baquestion. Ye mo Popole Mopasula ayamba kutu misala bango, baza baparmi bajournaliste oyo badindisi ministère na bango na mai. Mopaso asali émission une heure de misa, alongoli elamba, atiki na mapeka likolo, masasamba ekomona. C'est l'émission le plus sale. Ya tobaka émission papa Sango, ye nde eza l'émission le plus sale. Alongoli elamba. Papa Mopaso na kaye d'adresse ni asala ngo. Zela, Mopaso na mokuse kaka lokola nga, me bongo mokuse. Tala nde aza mokuse lokola nga, me bongo mokuse. Yokana tosono posé ntango azolobaka ya Ferre na okende, Ferre akokenda Mopasula. Yokanga moto Mopasula eza pasuka te. Yokanga moto Mopasula, bapasula ye déjà. Eza moto Mopasula, tokende wa abapenga na okende na Ferre. Mopasula banda ya azala na Kongo awa, eloni ya malongo ya asala na Kongo en tant que journaliste, azala manager ya musicien, asala succès koleka ata banani badéplique. Mais il a quand même soutenu la poso question, asoutenir musicien nini? Asoutenaka cousin na ye, musicien nini? Cousin na ye. Ye mo ayebi cousin na ye, aba cousin na ye, mais na bilongi bakokana te, na batayi bakokana te. Cousin molai, yo mokuse. So botamaki na mona tata leki to ndeni, fo toyeba yango bien. Cousin no molai, yo mokuse, c'est que fo toyeba cousin ya ndenge nini. Po cousin songa na botami na cousin nanga, papa aza mokuse, nga mpe cousin nanga aza mwa mokuse. Sikoyo ye cousin mpe bilongi ekokana te, mais misala basalaka nde ekokana. Yango nalobi na boye mpo na koloba na yo. Aza exemple te, c'est l'émission le plus sale eza ya ye. Tosote kutu bouffon wana. Donc mambo tolekaki na boso na politique. Eza bien. Eza bien. Eza bien, émission oyo ekangi eleki na banombre de vie ya ekobi oyo banzembo mosusu ya baalbum na bango. Tokoreproche Ferre. On reproche Ferre par rapport à quoi? Fingi nani? Abi oyo aza grand formateur kitoko kaka nde nalobaka vie aka grand formateur, vie grand formateur, po azalaka mpe grand formateur, vie mpe aza formateur. Ferre alobi ke bavie na ngai rambo akumisi bango, ekomi kaka question na bango, bakumisi kutu mutu na bango, bango batingami kaka oyo ayebi ye te ndenge nini mpo na oyeba mutu toza na apis bapose question wana na lingala. Koyoka na koyeba eza deux choses différentes. Nga soki obi na nga moto boyokaka Gouve le Gaulois, oui, nayokaka Gouve, omona Gouve, oyebi Gouve, nayebi ye te, afingi nga. Mais bango moko mutu na bango bapose question sur Héritier, aloba je suis pas au courant, mais azalaka au courant. Eswaka bato te mpo wana toyebi ye te, toleka. Merci Gouve le Gaulois. Donc ça fait plaisir à M. Bill Mobuka et surtout à Hervé Lupana du niveau États-Unis, mon vieux, mon page Kemba, vraiment, et ça lui fait plaisir, continue toujours bon, et ça n'a jamais. Maître Fabrice Loboko, ceinture non officiellement reconnu par la Fédération internationale de judo, et ferme de la paix avec Jacques Maillet au niveau de la France, Sandra Ntumbambabo, Carlos et José, et surtout Mertens et Sibou, ainsi que Clarisse Sibou, Clarisse Sibou, Gouveyo Tozana, Gouveyo Tozana, Papa Mertens et Sibou, na maman Clarisse Sibou. Mertens, Papa Mertens et Sibou, na maman Clarisse Sibou, na niveau de la France. Donc, balela, tu tovandi, tu tosola, baotala yo. Balelanga me baosola, tobetanga pembe na ria na Western. Na Freddy Bozila, bango nde basimbi base. Babetanga pembe kosala bien. Freddy Bozila na mama Micheline. Freddy Bozila na mama Micheline Mputu. Mputu. Donc bango mpena basimbi mpena base na Monsieur Sapis na niveau ya Michigan kuna. Apesi bino mbote. Bavandelaka Wana mpena yo. ba-Américain. Wana baaméricain. Bavandelaka mpena. Mboka Joe Biden. Donc Gouve le Gaulois. Koto napesi mare Charlie Mapambo ya Willy, ya Willy Monet. Gouve le Gaulois, tozo évoluer, tozo évoluer et Ferre Gola toujours dynastie oyo toyebaki ke dynastie ekomema makambo ebele, et non seulement kolukela mpe Ferre Gola maka problème ebele, mais kofungola mpe makambo ebele. Lelo tomoni Kisi Nzoka lelo achanger na ye. Kisi Nzoka, toyebaki Kisi Nzoka azalaki koboya, abayaki oyo Ferre Gola boye boye boye, mais lelo tomoni mpena Kisi Nzoka langage échanger. Eza nini? Kisi Nzoka allié, eza Kisi Nzoka avant non. Dynastie, c'est l'album qui force le respect. Yoka na yebisa yo. Ntango Kokende mosika te. mosusu asombaki disque. Kokende mosika te. En fait, aloba. Ntango abandi kofinga biso, moto atindaki ye nde mosu ayebisi ye kofinga lisusu te, kumisa mpo makambo basali badefendre kaka. Kisi Nzoka na age oyo ayeba kotinda ye. Tika makambo wana mama. En fait, bango tinda ye te, plaisir na ye esalaki afinga ndenge afenge pour rien. Ntango bandi kofinga, babosanaka Ferre wana ayemba na Quartier Latin remix ya Sisi Sylvie. Banda Quartier Latin ezala Quartier Latin, basala yango na mise moko te, mais ntango Ferre aye basala remix, Ferre wana longola bango koyemba lokola bachoriste. Bakomaka koyemba motu moko moko. Mpe ezalaki. Bavocaux, mais Ferre nde vocal oyo etika ti lelo. Nakotakota bamodungu, nalataka mpe la gome, nalembolaka mpe sani na ndako ya baparent. Toli vie eza petete, navike tiaka ve wo oliberenga pepito kilala. Le Padre so aye, en fait le Padre ayelaki bango esprit ya kotravailler. Ka le Padre wana ayebisa vie, ayebisa Dauda Muchoko tantine, babenga Kofit mopa oyaka papa fololo vie aya te, biso bayaka kini bokebana bimela ezaka nani to basali cobetox. Kasi vie alaka mpe na bana ebele, pourquoi akenda kochoisir kaka Ferre? Cindy ayemba te po déjà Ferre ayebisa déjà ve mopa oyaka aya te. Bongo Cindy na cobetox akoya, akoya te. Donc le Padre aza motu ayaki mpe na quartier, atatiaki pierre na ye. Donc ntango nyonso oya kofinga motu oyo oyo abebisa mpe mwa maboko série wana, malgré ntango Ferre aye, ntango akeye okese epanzanaki série wana. Ntango aye okese. Mais Ferre akotya contrat musique ya Kongo na ayebi yango te. Avant bango bakekumisa chemin courbe na bango ya zigzag, Ferre esa bwakaki déjà nzembo mo papa atikelaka ye. Balelaka ke Ferre respecta contrat te, oyeba yango, oyeba yango. Contrat ezalaka résilié. Bokutu Messi kutu alongi na Barça, azalaka mpe na contrat. Messi na Barça kutu azalaki na contrat make. Contrat ekomai na suka. Ekomai na suka te, bango bazoluka ba renouveler contrat, mais Messi akenda Paris Saint Germain. Cristiano azalaki en pleine contrat, akenda UV. Eza makambo ya contrat, si ça ne marche pas, on arrête. Yo na défense. Eza défense et sécurité, na sécuriser moko ntombolo mwana mai wakaninda. Sécuriser moko ntombolo. Eza bongo déjà nini, contrat ezalaka ouvert. Soki marché te, saini bopanzani, ezali na kimia nyonso. Mpo soki takendaka, Ferre akenda na ndenge ya mabe, manga azonga ngo bakobetox te, bazalaka bien côté mpe azalaka na bandimaki poto, bazalaka. Je pense Ferre azalaka na problème ate musicien congolais moto aloba yango. Ferre no atumbola musicien te, ayaka kaka korépliquer mpe kose défendre. La majorité bato tu bafinga Ferre, Ferre ayaka kose défendre. Ozo comprendre? Donc mpona koloba na komona oyo asalisaka kotubela, atubeli biso, tobai tokokota makambo nete azofinga, mais lokola azongi na nzela, bimi na sens interdit, dynastie est forcée à respecter yango. La voix de Ferre est force de respect. Ozala mokolo, ozala mwana moke, okorespecte Ferre par rapport à voix, par rapport à savoir, par rapport à talent. Nga nakoloba eloko moko: quand le talent est réel, le succès est éternel. Bato bazalaki na talent te, bake kolanda succès, nzoka succès ezalaka éphémère. Ozo comprendre na sens wana? Donc babiloko moko ya bongo, ozo comprendre? Donc mikono ekoyaki ya yo, donc babiloko moko ya bongo. Donc nga mpo na nga komona ke komona ye atubeli ndenge atubeli, donc nga mpo na ngai eza problème te. Eza dynastie, eza effet dynastie. Dynastie esali ke na bangwangi. Donc bacompliment na ye, boyambi yango na motema ya kofungwama? Bacompliment na ye eza eye. Nande mpena moto areconnaître. Eza ya ye, akumbisi dynastie mpo dynastie eza ya Comme si boyambi mpe à contre cœur, bozalaka na dan na ye. Biso tozalaka bato ya contre cœur te, mais tolingaka moto andima Ferre na toute sincérité. Si tu es pas sincère avec Ferre, mais oye ko se faire plaisir na internet, golo aninganaka pampamba te na mopepe. Toyoki, tozoélabore yango, tozosala baanalyse na baétude ya koya kondima yango. Parce que j'ai remarqué que Toleka, toleka. J'ai remarqué, c'est comme si bino bagola bopardonnaka moi difficilement. Makambo basala Ferre pendant 15 ans, po topardonne mutu, yo mpe fo yoka douleur à 15 ans. Ah! Oui, na bandeli yo, makambo basala Ferre 15 ans, po topardonne, oyoka douleur à 20 ans. Après tokomi égalité de go. Wana bolimbisi te. Go, olimbisa ezala kobosana. Kolimbisa ezali kobosana likambo te na bolingo joski e. Gouv le Goula, donc je rappelle que je suis avec Gouv le Goula, donc tokomi na biso vraiment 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 na suka. Tokomi na suka. Tokomi vraiment na suka. Et Gouv le Goula, plutôt clôturer mpenza nde na makambo vraiment, parce que soirée dynastie, nayebi te epesaki makambo moko, nayebi te, ville ezalaki ya koningana, babe ezalaki concert te, rien que soirée kaka ya célébration ya dynastie, parking. Etomoni moto oyo afetaka eloko seka aza na esengo. So omoni moto aboko fete, seka aza na mawa. Topesi basincère condoléance na bato tu baalbum na bango ekufa, oyo tokosekisa te mpo baza Lazare te. Yoka ngai, baalbum eza ebele. Gold ekufa, aza Lazare te, aza mobiye te, yosekwa te, etikali na nkunda mpo bokobeta nkela kokokokoko. Ferre ebimisa ngai, obima te, tikala na nkunda. Donc mpo na ngai komona mamu Ferre akosala ndenge afete album oyo esimbi, ezalaka bongo. Soki esimbi, il faut fêter, il faut lia na bato. Ferre aliaka na bato. Pyromane ebima, tolia na café musique, tomela na café musique wana mpe esengaki tokende enigma, tobuka enigma, otikela bango baimage na suka nde tokokendaka, bamona image ya enigma, ekosala bien, ekosakana te. Toyebisi bagaulois ndenge tofandi awa, concert na biso ya Rotterdam eza na 1 million. Nayebi te soki okosenga ata mwa ndambo te. Oui, bakotyango vraiment epa comportement, otyango mpe. Ata mwa ndambo po tozongi, tobeta pembe, esa bien. Sisi Air Force wana, sisi Rigo Ngobila, sisi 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 Air Force wana Rigo Ngobila. Bafungoli emo yai na solo na yo ehe, luka nzela no mosusu kuna, si okoma zero e zero papa. Soki na ngani akomi kotambola tambola, gentillesse koluta bandeko eza encadrement ye. Kolela teza makambo eyaka ye sota bombetili na libulu molimo te o kundo mponaki ebimi lesheke kozorigo mabe te o. Donc merci mpo batali concert na biso ya Rotterdam 1 million. Donc biso na baconcert 1 million, concert ya live streaming 1 million point. Opération 1 million. Opération 1 million te, bagangelaki bavie, tozobeta yango sikoyo dada. Bagangelaki yo nombre de vente, tozobeta yango dada. Babaki bachiffre, tope bango chiffre. Ambazi mpe abia bokotisa makambo wana, bozwa mpe bacontrat aboyemba na français. Azalaka musicien ko abi bokomoyemba na français. Boyemba abi teke leader français na atika français na défaut. Abi bokomoyemba na français, tobana français banda kala. Mon mari, mon mari, bokomoloba vie alors. Ekelepete bota mon mari wana ya osana arépété non, arépété non na mboka ye soka mbasi wana omwa teke nde azalaka koma forme lokwa misa wenge mabetala wenge te mawe atika mandefu na misa lokwa wenge amamona koma Ferre te, abeta na orchestre ya bato, mais aka na image ya Ferre esopaka ye. Tobeta bango na chiffre na vie na makambo tout, bakolela no baleli te. Ebo bacontrat sikoyo. Bacontrat, premier concert le 7, le 8, toza bongo na Abuja, toki obeta na mboka Nigeria, toki Côte d'Ivoire te, côté oyo ezalaka bacongolais te, Nigeria, côté balobaka Kinigeria, balobaka bambongo na bango, balobaka comme kiminga kibo. Nigeria déjà. Toke deja Nigeria na Abuja, kuna bakoyoka nde tokoyembela bango. Ifunyanya calendrier to ndeni. Ifunyanya bebizu alandela ye. Tozela calendrier. Ipata sali biso mabe. Calendrier biso calendrier ezalaka te. Mwana wenge yeso mwana mwana ojiba bimisi calendrier. Taba okebeta ba Bercy bazalaka na calendrier te. Bercy Bercy. Calendrier lokuta tous les contrats batia na calendrier babeta te. Babetaka de. Moko mpiaka na Cameroun, moko babengana bango kuna donc ezalaka te. Lokuta. Bango babaki kosa lega ye kuta kenda na ye bafanatike batikalaka kote bakosa bango kaka bazodiemelaka na kokosa. Donc mpona koloba na biso toza le 7 le 8 tozali bongo na kati ya Nigeria na Abuja. Oya koluka makambo, tokelukaka makambo. Ça va continuer, ça va programmer ça. Dans tous les Gaulois, partagez les côtes, on dit papa, papa, Kardashian, douleur. Bongo, tozali na juillet, tozali na Côte d'Ivoire, na juin, biso tout toke na Shark. Tokobeta concert na Shark, ekozala te combien euti makelele eye na bato ebele te. Gaulois sokola, tia parfum, shege, lata bien. Tshombe kobunga te, tokosala concert na Shark ya propre, ya classe, ya bato ebele ya ngombi. Le padre esalabaki na mois de juin. Gaulois oza na poto futa billet, botondisa Air France, ba Air Ethiopia, ba SN. Biso tout na Shark mpo ozala concert na Shark, mais tokomema mo VIP. Eza lokola Robino Mundibu, toabeta concert na boîte à 3 dollars, abengi VIP. Abozalaka mpo ya Castel. Otiaka ye mpe mwa ka mingi ya Robino. Atia biso kale mpo nasala émission, asali so émission. Yo tobeta mission abeta na boîte wera limeta. Concert 3 dollars. Na mutu nyonso asombi kaka bouteille moko 50 dollars, bato tu bakoti concert esila. Tala niveau abeta na baboîte concert 3 dollars. Moto abongo mpe akose comparer na moko ya ntombolo depuis aleki bango. Yango moni bakoma je jalouse Fabregas. Fabregas aleki bango. Olobi ti lomo pene très important na bosa ko tuna ngo. Tokomona déplique pa komokanga na Afrique. Mwana wengele faire atika déplique libele. Idée eza nini? Libele idée eza bayemba, chanteur na chanteur, eza danseur na danseur te. Chanteur na chanteur bakangami. Mabe eza. Bo bana- Eza pe mibali ya bato, eza mwa déplique azala na mwasi na ye. Faire pe mama sile, eza teke mibali. Bo ba danseur. Basi na basi Zela, bakutani. zela, ba danseur Yokanga. ba danseur, Basi na ba danseur, basi ba bakutani, bali basala siko bolingo. Na biso eza ba lesbienne na kibasi. Yokanga ki lesbienne na mibali. Oyo ba kosala wana. Yango toyebi na bango, préparez-vous à conséquence du dina déplique na na mugwa ntombolo mwana mai. Wana tozala na volume 2. Zela ngo eza surprise, boso ebimi kala ta. Biso tobwaka tokoloba su te. Tokoloba su te. Ah, bokangi déjà Donc, 5 ans après. 5 ans après, botoli tonga. Kanga terrain. Mokolo tonga botoli tonga bakotonga na nini? Merci Gouv le Gaulois. Balobaki nde trop mpona esika yango. Yango lepada tie yo pembeni ye. Loba lisusu papa. Ganga ndenge ogangaka. Loba lisusu papa. Ferre aleki yo eh. Ah, disque esimba kaka nazosepela. So esimbaki te, bazela biso fo. Fale simba kaka boye, bamela mai na tonga bakoyoka eloko. Amoni bino miziki kofinga te, toke miziki. Miziki boye kofingi toyeli bino torekage bino. Biso miziki. Ndeni masolo martyr, le padre ozala. Wana Sony miziki faire akoma na Sony, donc Sony moto akodeside eza bavie na ye. Soki akozala koyebisa bino akokommunike, tokokommunike tokoyebisa bagola boyela tokende otala concert baya le padre akobeta mpo azala na bango na bagrand cacole. C'est pas zala parce que faut il faut te eza makambo ya kuna, makambo ya miziki ezalaka il faut te. Il faut te, Wana hein. ngo impose faire faire imposition c'est longwa kala azalaka musicien ya moto. Faire aza Aza patron mwana ya légende de l'image valable ya culture africaine, moto akoya impose aza te. Donc soki abe koya ye, soki akoya te etali maison oyo ezodistribue ezoteka ye oyo ezovendre image na ye Sony Music Entertainment. Merci. Gouv le Gaulois, tokomi na suka, juste ba dédicace na bato baotala. Napesi mbote na bato tu batali nga, plus de contact plus 243 89 54 36 918. Topesi mbote na bato tu batali Gouv le Gaulois, bosabone massive na bapage ya Moko ya Ntombolo mwana mai wakani na Ferre Gola le Padre officiel ya Instagram, ya TikTok Ferre Gola le Padre, toke na Twitter to twittaka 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 totya balike baj'aime na tous les pages Ferre Gola le Padre ya Facebook déjà certifié eza towana 1 million. Bapage tout ya Ferre ezalaka certifié, omona ba 1 million, omona bapage ya Instagram toza tina ba 500 tokende ba 600, soki toza na ba 600 tokende tokopusana déjà. Biso tosabone na biso malembe eza nango te, tosomba babone bato mosusu baya kosomba, donc ekobebela bino mpo déjà Diamond bakangi YouTube de bapage mosusu soki babone baza Diamond- Diamond bakanga mpe bakangi page. Bakangi YouTube ya Diamond. Toyebi te Diamond akosala badémarche azongisa ndenge moko tokomona mpe ya bato mosusu soki boutilisaki kaka ba makambo mabe eye kokangama. Napesi mbote na Yannick Kainga la monnaie invisible, napesi mbote na Charlie la page ya Books européenne, napesi mbote na Orstine Lumeni OR Blanchard et tous, napesi mbongo na DJ R Denkela Maneke Munzidi Yaya Kati bon chanteur pembe toujours, napesi yo mbote okotala Gouv le Gaulois to asakidila, napesi yo mbote chaud dedans chaud dehors. Oui, merci vraiment. Là, c'était Gouv le Gaulois, donc tu clôturé vraiment là, donc ça allait vraiment bien. Donc, Monsieur Freddy Bozila ainsi que Maman Micheline Mputu, donc depuis la Michigan, kuna, donc ainsi que Carlos et José, Sandra Ntumba Mbabu bosengaki Gouve le Gaulois, Gouve le Gaulois yeyo vraiment. Donc tokomi na suka, donc nous étions avec Gouve le Gaulois, donc esali vraiment plaisir. Donc restez toujours branchés et puis tosengi na ba partenaire et puis bandeko nyonso tout bozala besoin ko soutenir biso. Yo moto oza na ba produit na yo, oza na besoin tolobela yango na émergence en télévision. Donc nous sommes là, tokolobela yango ekosala vraiment bien. Donc toza na besoin ba numéro nyonso to eza na se wana. Donc bobenga biso, toza na besoin ba appel na bino. Merci vraiment, on se retrouve très prochainement.